obimisa nanasi. Oyebi Suzuki, babolingo mpe eza buzoba mani koto nga mna mbele kitoko nakenda obimisa nanasi nakenda obimisa moto akokoa gorille. Azaka mutu wana nga wana ngai te Suzuki ezala nga te bamvutaka nga nga te nga te te Suzuki nga te bamvutaka ngai. Suzuki nga bamvutaka ngai Suzuki nga te bamvutaka nga. Wana ndenge Suzuki wana otumboli Suzuki. Eh, eh. Nabimisa mutu onzele na ring amuta mitumba. Kayini nga mpe kutu na regretaka eh. Te nga bamvutaki ngai e bamvutaki ngai te te Suzuki Suzuki bozo comprendre te nazalaki sous les envoûtements. Olamba misili mabe. Eh, nga te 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 nga te wana baguna nga te. Papa, live tous les jours. Kokumisa se kokumisa. Tigre Noir Carine Mokonzi akitisi yo mpenza, a ridiculise yo na live en direct, plus de 10 000 personnes balandi yango mpe bakolanda yango au moins plus de 20 000 personnes sans compter combien de personnes bavandi liboso ya television. Osambwe, kende na chez Mokonzi, landa live oyoka Tigre Noir. En tout cas, esalaki nga na somo na somo na ndenge ya kosakana te. Tala mwa parti namemeli yo, mpo soki namemi ebele okoki kokweya kao. Yoka yango papa. Kasi ye andimaka te ke andimaka te ke mobali akokoma bongo. Nayebi so nga nakenda obimisa nanasi. Oyebi Suzuki, babolingo mpe eza buzoba mani koto nga mna mbele kitoko nakenda obimisa nanasi nakenda obimisa moto akokoa gorille. Azaka mutu wana nga wana ngai te Suzuki ezala nga te bamvutaka nga nga te. Nga te te Suzuki nga te bamvutaka ngai. Suzuki nga bamvutaka ngai Suzuki nga te bamvutaka nga. Wana ndenge Suzuki wana otumboli Suzuki. Eh, nabimisa mutu onzele na ring amuta mitumba. Kayini nga mpe kutu na regretaka eh. Te nga bamvutaki ngai e bamvutaki ngai te te Suzuki Suzuki bozo comprendre te nazalaki sous les envoûtements. Olamba misili mabe. Eh, nga te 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 nga te wana baguna nga te. Papa, live tous les jours. Kokumisa se kokumisa. Lelo nakotingama ye, nakotingama lingwa. Suzuki ezalaki envoûtement ma Nicole. Enemi ya Suzuki, lotumoli Suzuki, mpo Suzuki adechene oni. Eh, namona moto Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ai Tigre Noir, bon soki makambo oyo Carine Mokonzi la baronne alobi eza ya solo, yo ozobule nini? Carine kaka oyo avanda na yo, Carine Mokonzi la baronne, descendant ya Tshombe. Fille bien aimee ya general Mokonzi, fille adorable ya maman Charlotte, icone vivante, maman YouTube oyo aza na ba loge ebele bongo. Nakanisa oyoki ndenge alobi mpo na kombo na yo. Ndenge alobi bapekisaki ye kutu kopekisa. Mama. Mama moboti, mama ya kimia, ayoki pasi ndenge basasi yo. Bien sûr mama wana pe asepelaka na comportement na yo te. Mais ye alobi Carine o changer sujet. Carine alobi te nazotia ambiance. Mama explique explique mbala moko Niao Suzuki ye pe akoti alobi te eza bien totika to changer sujet mama aza na raison. Nakanisa oyebi Niao Suzuki oyo abetelaka yo prière prière ya kitoko bien sûr. Notre la baronne qui est à Paris, que ton nom soit sanctifié, que tes baises reviennent, que ta volonté soit faite ainsi que de vues et de commentaires. Donne-nous aujourd'hui notre baisse de ce jour. Pardonne tous nos critiques, comme nous pardonnons à tous ceux qui ont envoyé chaque azul dans ta vie. Amen. Joyeux anniversaire, la baronne. Mmh. Que Dieu t'accorde plus de bonnes membres de ma maman autorité, hein? Et plus des Chinois et des Chinoises. Et des Coréens y compris. Mmh. Voilà. Bah, bisous, bisous, hein. Mmh, la baronne. Ata poste lipa ba zozo, il faut ba commenter. Mmh. Tigre noir, sikoyo Karine Mokonzi ayaki mpo na yo mpo na nini? Mpo makambo Niao Suzuki alobi makolo na yo. Donc Niao Suzuki ye ba paquet ba muscle ye oyo yo oza nango azomona yango de trop mpo modèle alobeli makolo na yo naza sur Niao Suzuki mibali neti yo ata otikali yo moko na mokili akolinga yo te. Sikoyo tozonga na ye moko Carine Mokonzi modèle alobi tigre noir mpo na yo alobi kisi soki alaki mpa na yo seke okangaki ye na eloko soki okangaki ye na, na kisi te seke okangaki ye na demo ya chateau eske eza ya solo mpo na meko tuna ndeko moko ya mondele nayebisi ye nazolanda emission moko alobi na ngai nini yango ngalobi te mwana mwasi moko azoloba mobali moko amvutaki ye donc sorte ya magie mundele wana bino wana ya ba imagination eza amour nga alobi te avandaka na chateau mundele wana alobi bon sikoyo ekomi makambo différent parce que na chateau eza na makambo ya ndenge na ndenge bokomona belili ya bato bakufa kala bato ya 20e ya, ya 11e siècle tigre noir ngai ntango mundele alobi bongo en tout cas baide ekomi ebele eske karine mokonzi bolinganaki na libanda chateau to na kati ya chateau mpo soki bolinganaki na kati ya chateau selon master mundele wana chateau ezalaka na bademo soki eza na bademo te ezalaka na ba bato bakufa kala bakendeke te batambolaka na chateau eh, ngai bolingo oyo eza makambo bon bino bolinganaki na bino libanda bolinganaki na champs élysées bakoseli yo makambo mpo soki bolinganaki kaka na kati ya chateau na ngai na bamundele lokola alobi karine mpe alobi alors na ngai naloba wi oenvoutaki ye Mais lokola yo olingaki ye na Champs Elysees, ye akenda kotambola na jazz, yo okutani na ye otie litoyi, alors Carine Mokonzi akosi. En plus Tigre Noir nakanisa Carine Mokonzi azotiko te. Lobi Carine Mokonzi azalaki chez Olga Kabelo. Olga mokonzi ya kabelo, Olga mokonzi ya mafuta, Olga mokonzi ya nionso sauf mitu ya batu surtout mutu neti ya yo ateka te. Alors tigre noir likambo ezali awa tango Carine azalaki pa Olga aza kowelela azonga po alobi pere azobenga tango azoloba pere elakisi mobali mais comment Carine mokonzi aza na mobali mais tout le temps apupulaka yo mpo na ndimi te soki aza na mobali ata ayokaka lingala te ya mundele me belili etikalaka. En plus ba belge ata yokaka alobaka lingala te ata yokaka te mais soki asali kaka deux jours na fille ya congolaise mbala moko ayebi lingala. Mais Carine pourquoi aza na père mais azokotisa yo toujours aza toujours envoûté ou bien eza façon ya kobengana ba demon mpo lelo Carine awutaki église awuta église olingi napesa adresse ya église na bango okende kale kuna bosolola entre bino ntango mosusu aza kaka na bolingo na yo ou bien azo expliquer mpenza réalité azalaki envoûté mais bon wana si tolongoli yango papa envoûtement nalongoli sauf soki bolinganaki na kati ya château ah wana nde likambo mosusu mpo soki na château oui nakondima Karine Mokonzi azalaki envoûté mais lokola yaki libanda château to écarte yango. Ay, tigre noir mais modèle balobi na yo cousine na yo akende wapi oyo ya chroniqueuse mais ba cousine na yo heure yango ya koya intervention bango baya ntango Karine azalaki kuna balobaki oyo balobi cousine na yo asimbi micro akontinue bemission mais sikoyo Karine Mokonzi azosaso mpenza boye mpo modele alobi bato mosusu bakobule sikoyo soki obalaka te seke basi bakimaka makambo ye alobi donc Karine Mokonzi alobi oza na elongi mabe oza mpenza mabe niau Suzuki oyo ya ye bien sûr niau mosusu te Suzuki mosusu mpe te ye kutu ayina makolo bakwanga autrement dit oyo babengaka na Congo makolo bakwanga ye makolo bakwanga non Karine Mokonzi azoloba anana me anana elaka sukali bon sikoyo Karine Mokonzi alingaki yo mpo na nini lokola akangamaki na gwa te lokola olingaki na Champs Élysées d'après nga namoni ekoki kozala ntango mosusu azalaki na besoin doki boye te par hasard alibendo doki bongo akende yo moko oyebi bosali une année ya pamba me na une année wana aza kokangelo makolo eske eza logique te hein? Eza logique te nga navandi deux fois ou trois fois ou bien deux fois na ndambu na basi na ndako namona jamais na une année mwasi akangelo makolo au contraire akopesa ndenge olingi osilisa yango soki okokoka ata nazalaki mpa na bino te me tobandaka yango na direct Karine Mokonzi azalaka koloba yango mpe bien soki bapesi yo te okomi kandakanda en plus oza kobima no ya trop lokola oza kobima ya trop elakisi oza kolia na yo mingi te kotambola nde ya trop ah tigre noir namoni boye alingaki yo ntango mosusu mpo na doki soki mpenza makambo azoloba eza réel alingaki yo mpo na doki me ngai nayebi oza bogar oza mobali oyo basi balandaka obota na basi mibale me sikoyo Karine Mokonzi ye aza mwasi ngai naza mobali nga moyen nayeba beauté no au juste eza te eza neti basi ntango batalaka baninga balobi ke o oh, mwasi bo aza kitoko enike officiel aza mabe aza lokola makaku me ngai namonaka enike officiel kitoko Gloire Olangi namonaka ye kitoko me basi bamonaki mabe donc ngai naza mobali nazomona misu différent ndenge moko Karine Mokonzi aza mwasi Niao Suzuki nani alobela beauté na yo te siko kanisa Niao Suzuki modèle aza petite moko abenda beauté bagu ya basi oyo olingaka bagu ya basi oyo babongi na chateau bagu ya basi oyo babongi batambola na ba Mercedes oyo otambolaka nango ye alobi non makolo te tigre kende kotala yango yo moko mpo soki na bandi na explike yo babiloko ezangi oyo balobaki oyo nakoki kotyela yo meme pa yango ekosala somo meme nayebi ozalaka na discipline nayebi ozalaka na respect na contrôle mais tour okobungisa contrôle mais bon kokende koluka karine église te mpo na eglise wana ata napesi yo adresse ndenge moko na eglise na bango baza na bapomba baza na bapomba en plus bamama oyo tubalaka kuna bayebi self defense bango basakanaka te baza na baminu moko ndire ya léopard soki oye ata oye 10 personnes. Boya koluka Karine Mokonzi soki babandi oswa bino mbila kokanisa baswi bino na Jaguar to na Leopard. Yango wana ata napesi yo adresse okoki kozonga na bapota surtout lokola balobi Niau Suzuki tous les bapaquet na yo wana amoni yango bakwanga amoni yango ntina moko te ye moko mwasi azala na yo elongi ntina moko te sikoyo soki okomi lisusu na eglise ozela ye bamama wana baswi yo lisusu alors okotikala na nini mpo basi balela yo bon tigre noir naseki kaka mpo na koseka ngai nakokoseka te ngai nazwaka na considération yo ozwaka ngai na considération naza choke nayoka makambo ya boye eza choke eza choc parce que Karine Mokonzi bogard neti yo ye ntango wana nyonso amona beauté yango te azalaki envoûte bato mpe bandimi mpo Karine Mokonzi na chateau azalaki na elongi mosusu avant kota chateau azalaki na elongi mosusu abimi chateau aza na elongi mosusu bato bazo croire au moins na biso verité 90% ba croire ke eza réalité oinvutaki ye me ngai nazali parmi 10 personnes wana oyo bandimi te ngai nalingaki nandima kaka soki bolinganaki na kati ya chateau me lokola bolinganaki na champs élysées ngai nayebi azalaki invute te amonaki yo bogard surtout jour yango alataki costume na ekoti moniere ekoti ya nzube Ekoti ya nzube nalata na moto Karine akokaki koleka te atali bogari ya tigre noir ye moko akwei na Champs Elysees ozomona wana bien mais soki ezalaki na chateau oh, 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 etiaka makelele ah chateau bon nakoki kotala film ya chateau te mpo film ya chateau ezalaka bafilme horaire ya horaire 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 bon bafilme kaka oyo ebangisaka ya je kobanga te donc chateau eza neti moto amati na je kobanga te ah! Donc soki bolinganaki kuna envoutement ya sire. Bon tigre namoni ntina na kokoloba mingi boye te mpo ezosala mpasi nga mpe esali nga mpasi mais bon désolé nayebisa yango nakoki kobomba te yo oza nga nga naza yo yo oza mpangi nga naza mpangi bon totika malamu heure moko te Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh, JP Kiama, le boss des boss. napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.